Bambote, bambote, bambote ya nga bandeko bolandaka canal na bino vraiment, Mimi Selunga TV apesi bino bambote. Mimi Selunga TV ka ndenge alobaka, mwana bato ya Nzambe, donc mwana bato vraiment ya Nzambe. Napesi bino bambote, bandeko na nga oyo bolandaka nga vraiment na canal na ngai ya Mimi Selunga TV. En tout cas, bozwa bambote na esengo nyonso. Topesi Nzambe merci, topesi mpenza Nzambe merci, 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 merci. Wana ye apesi nga lisusu makasi ya koya liboso na bino mpona komemela bino ya mwa moke oyo Mimi Selunga alingi apartage na bandeko na ye. En tout cas, napesi Nzambe alola vraiment merci, aza malamu. J'espère que bino mpe na bandako na bino boza bien, na bandako, na bana, na mabala, donc na mabota boza vraiment bien. Oyo aza bien te, en tout cas, Nzambe asali grâce, santé, donc kolongono vraiment ezonga na nkombo na Yesu. Nga mpe ndeko na bino Mimi Selunga TV naza na nga bien par la grâce de Dieu, kaka ndenge Nzambe aza bolingo, donc naza na ngai vraiment bien. En tout cas, lelo nayeli bino mwa lisolo ya pasi. Bandeko, makambo ezosalama na mokili, tozomona makambo ezosalama vraiment na mokili makasi, ezopesa pasi. Makambo yango esi toloba, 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 tolobela na biso mpe déjà yango, tolobela na biso yango déjà makambo yango. Donc Mimi Selunga aye lisusu liboso na biso vraiment mpona koloba, kobeta lisusu sete, mpo lisolo oyo babeteli Mimi Selunga TV lelo esali mpasi. Donc avant nakota vraiment na lisolo na nga, bandeko, soki nano os'abonner te, pardon, pardon, s'abonner, s'abonner, s'abonner na canal na bino ya Mimi Selunga TV, mwana bato ya Nzambe. Okozala déçu te, okozwa ata mwa eloko moko mibale, okobima, okoya pamba, mais ta mosusu okozonga pamba te. Donc oyo mpe eza église, esika tozwaka malamu. Balobi mwana soki ayekoli te, arater éducation na ndako, akoki kozwa yango na ekole. Na ekole soki arater, akozwa yango mpe wapi? Sika vraiment ya malamu na kati na église. Donc awa mpe eza église, église ya Mimi Selunga te, mais eza église kaka ya Nzambe, po ete maloba oyo Mimi Selunga TV ayelaka bino eutaka epai na ye moko yemei. Mwa don oyo eza kati na nga, sagesse ya moke oyo Nzambe, eza nde ya ngai na makasi na nga te, ezalaka sagesse oyo Nzambe atiaka kati na bana na ye. Donc ntina yaka liboso na bino eza te que ngai naleki obe ngai naza soki nani, non. Donc eza nango kaka ngolu moko likolo na ngai oyo Nzambe atia, grâce moko, likabo kati na ngai, yango wana nayaka liboso na bino yango. Sans plus tarder, bandeko, nayebisi bino vraiment bos'abonner, bos'abonner. Ndeko nyonso okutana na canal ya Mimi Selunga TV, Mimi Selunga TV aza mwana Nzambe, asengaka na ye, ayibaka te, mais asengaka. Donc akoti na bandako na bino, azosenga bino bos'abonner, bos'abonner. Mimi Selunga aza na posa baabonnés. Mimi Selunga TV aza na posa bos'abonner. Naza na posa bato bos'abonner na canal na nga, mpo canal oyo ekende liboso, ebikisa, emema mpe un plus na mabota, mpo ezomema déjà un plus. Bandeko ebele babengaka nga: "Mama Mimi, Nzambe apambola yo, tosepelaka na mateya na yo, tosepelaka na baconseil na yo." Donc conseil eza vie, conseil eza vie. Bandeko, eza na bandeko mingi arataki conseil na ndako ya papa na mama, mosusu akoli na bapapa te, mosusu. Donc eza kaka makambo ebele ya mokili oyo. Baza na posa mpe ya baconseil. Biso nyonso mpe tozalaka na posa baconseil. Même Mimi Selunga TV, ndenge ayaka na masolo na ye boye, ayaka na baconseil. Ngai mpe nakendaka na bacanal ya bandeko na ngai, mpe nakendaka mpe na bacanal ya bandeko na nga misusu mpe nga mpe nakendaka mpe koporter un plus, nakendaka mpe koyokaka lisusu oyo bandeko bazoloba, mpo balobi mwana mayele, même bapasteur oyo mayele bazalaka te que ye moko kaka. Donc non, faut kopartageaka mayele. Yo ozopesa, yo mpe kendaka mpe kozwaka. Omoni moninga azoteya, konier te, konier yango te, yoka. Ta mosusu mpe yo oyebaki eloko wana te. Donc Mimi Selunga mpe akendaka na bacanal ya baninga, azwi mpe mwa mayele, esali mpe c'est bon. Donc yo mpe moto oza na ndako, même oleki no Mimi Selunga na mayele, mwa eloko ya moke mpe Mimi Selunga akoki mpe koloba, ekoki mpe kosunga yo, ekoki mpe kosalisa yo. Soki yo te, leki na yo be, mama na yo be, donc motu nyonso kaka. En tout cas, bandeko, bos'abonner, bobosana te bocommenter, bobosana te bolikaka vidéo. Ouais, misapi oyo. Misapi faut eninganaka. Bolaikaka bavideo ya Mimi Selunga TV. Bandeko, bolaikaka, bokomantaka tout le temps. Donc napesa bino vraiment merci. Nzambe alola mona bino, apambolaka bino makasi. Boza telema ebele. Soki na bino abanda kotanga bakombo, tosisa émission mobimba mpona kaka bakombo. Antuka, esika boza, Nzambe amona bino, apambola bino na mabota, na mabala, na bafamille. Donc oyo aza na libala te, azwa libala na nkombo na Yesu. Oyo aza na mabota nano te, azwa mabota esopana lokola doki nayebi kutu te. Oyo mpe aza na kimia te, Nzambe alola apesa kimia. Kokota na ngai na bandako na bino, antuka bandeko, bokozala déçus te. Merci beaucoup, bandeko. Wana vraiment ezalaki maloba kaka ya ebandeli ndenge ezalaka. Sikoyo tokɔta na sujet na bino, bandeko na ngai. Ah, bandeko, tozomona mokili eza mpasi. Ndeko mwasi abengi nga, aleli, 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 aleli. Ndeko mama aleli, aleli, aleli vraiment, mai na miso. Nga moko mpe nalelaki, mpo makambo tozomona lelo ezopesa mpasi. Makambo yango se esalama, esalamaka nango mpe kaka, mais tokolobelaka mpe kaka yango. Toyebi mpe ke bato bakochangeaka 100 te. Ndenge mpe toyaka na bamedia awa, toza mpe na capacité ya kochange bato nyonso te, mais eza na motu moko ngai nabaka na koloba sans parole, sans phrase, na koloba ebele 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 ebele, mais eza kaka na likambo moko moto akoki mpe kokanga na bavideo na ngai nasalaka. Moto ya mayele nde azwaka te eloko moko mibale akobima nango. Bamama, toyebi ke tokosilisa makambo oyo te, mpo eza makambo ebanda kala, banda na bakoko na biso. Mais Nzambe akosunga kaka na moto moko moko, akolongwa kaka na bamakambo oyo ya mabe, mpo babi ya mabe babwakaka, ya malamu nde bazwaka. Ndeko mama aleli, ndeko mama aleli mpona nini? Mobali asali ye mabe. Asali ye mabe na nani? Na voisine na ye. Makambo oyo tomonaka, bandeko, eza ya solo, eza ya solo, eza ya solo. Ndeko mama alobi azalaka bien na mwana mwasi wana. Nakopesa nkombo te, nakopesa nkombo te, nakopesa mpe mboka te, mpo faut koevitaka ere mo baproblème. Ozomona, faut koevita ata mosusu baproblème oyo toza na te, mpona baproblème moko boye olobaki lisolo moko ekomi koyeloba retour. Donc Mimi Selunga alingaka biloko wana te. Ye moko esika azali ayebi. Donc ndeko mama alobi bazalaka bien na voisine na ye, bazalaka mpena très bien, vraiment bazalaka vraiment bien. Donc voisine na ye aza aboma libala, voisine aboma libala, mobali na ye akenda na ye, ye atikala na bana. Tomoni na bamboka bapoto oyo eza pasi. Soki oza na mobali te, oza na bana te, ezalaka vraiment pasi. Donc eza pasi mpe mawa. Alobi azalaka bien na voisine na ye. Donc etikala kutu soki voisinage, soki nini babenga, nayebi te. Ekóma vraiment kibondeko. Ezala susu te ke o aza voisine na nga, non, ekóma vraiment kibondeko, yaya na leki. Abi eza ya lelo te, relation wana yaya na leki na ye, vraiment ekóma mpena yaya na leki. Mwana mwasi mpe aza na bana, basunganaka bango mibale, baa na bana, basunganaka makasi, basunganaka makasi. Azalaka kuta ata na makanisi moko ya mabe te, azalaka ata na makanisi ya mabe te ke un jour oyo ekomeli ye lelo ekokaki kokomela ye. Bandeko na ngai, hey, eloba mama Lola Masolo, mokili makambo, mokili makambo, bandeko, mokili makambo. Ntango Mimi Selunga TV patelemela nde makambo ya bacamarade, makambo ya bao barelation moko ezanga nango motuna makolo. Bandeko, bomona Mimi Selunga moto mabe te. Mokili makambo, eza na badémon mosusu. Donc aye mpena personne vraiment. Yo ozoluka démon, ozoko démon, nom de Jésus, démon aza kaka pene na yo. Oliaka na ye, olamukaka na ye, olalaka na ye, donc osalaka nyonso na ye, osungaka mpe ye. Mais yo ozoko yo, nom de Jésus, démon kende, e démon zonga boye. Démon yango aza kaka wana. Bandeko, mokili makambo, mokili mawa te. Nani akoyokela yo mawa soki Yesu Masiya te? Nani akoyokela yo mawa soki Nkolo te, Nkolo mokili te, oyo apesi biso mokili na mawa na ye? Nani akoyokela yo mawa? Mokili mawa se ebeba. Mokili ezalaka su na mawa te, bato baza su na mawa te. Bandeko bolanda lisolo na bokebi. Ndeko mama aleli mai na miso. Alobi moto oyo nga nasunga. Soki nalobi nga nasunga ekobima mabe tosunganaka. Alobi basunganaka. Azwaki ye ndeko na ye. Yesu ndeko na bolingo. Yesu kaka ndeko na bolingo. Wapi bolingo? Natelenganaki na mokili mpo na koluka kimia. Nakanisaki kimia ya solo ezali na maboko ya bato. Nzembo ya Mimi Selunga TV alingaka. Natelenganaki Yawe na mokili mpo na koluka bondeko. Nakanisaki bondeko ya solo ezali na mitema ya bato e. Natelenganaki Yawe na mokili mpo na koluka bolingo. Nakanisaki bolingo ya solo ezali na mitema ya bato e. Nzambe alakisi nga lelo yo asutukisi nga. Nzambe asutukisi bato ke bolingo ya solo eza kaka na ye. Nzambe asutukisi mutu moko ke ndeko ya solo eza kaka Yesu. Yesu ndeko na bolingo. Bandeko, mokili makambo. Soki nanu eyeli yo te, se prevenir dejà. Kima ba camarades, kima mutu ayelaka yelako na ndaku, kima! Kima! Jeune fille, oyo okoti libala no lobi lobi. Oyo okoti libala no kaka eh, oh, eh, nga pena, oyo pena dedan, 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 ma dedan. Hey, bandeko, toyoka ba ma dedan, ba ma dedan. Ba ma dedan lelo. Bazosala baninga boye. Bazosala baninga boye. Ba madedan. Madedan ya solo eza kaka ya Jesus Christ de Nazareth bandeko. Dedan na yo ya solo eza kaka Nzambe. Yesu ndeko na bolingo. Boyoki nzembo nayembeli bino. Nzambe asutukisi bato, alakisi bato ke bolingo ya solo ezali kaka na ye. Otelenganaki na mokili oluka bolingo, me Nzambe alakisi yo ke bolingo ya solo eza kaka ye. Jesus Christ, ye moko akolo bolingo. Nani akolinga yo na esika ya Nzambe? Aza te. Bandeko bolanda lisolo. Ndeko mama basunganaka na ndeko wana. Me oyebi ke biso nyonso toyebi yango na bato baza na mibali na ndako na moto aza na mobali na ndako te lisungi oyo moninga akopesa yo eza mingi moto aza na mobali na ndako yo moto oza na mobali na ndako te na bamboka bapoto oyo eza mwa mpasi mingi mpo yo pena ozongisa lisungi pena donc na 100% nde moninga azosala do moninga oyo aza na mobali nde moto asungaka kaka makasi mpo yo oza na mobali te oza na posa osala bachar osala boye ozongisa boye donc moninga kosungaka yo abi mama wana azalaki ndeko ndeko apesa confiance confiance oyo bakoya ko amour fou akomaki folle na ndeko na ye wana voisine na ye ezalaki su kivoisine te ekomaki nde kibondeko abi bolingo napesaki ye nazalaki ata na eloko ya disconfiance te abi bakokende bamboka oyo abattoir mosika toza mosika bakoke bamboka mosusu 2 heures du temps fake kozwa bandeko na ye bakowuta baafriki bakoya bazokende na mobali na nga natiki nzela bakende na mobali na ngai ngai natikali na ndako nzoka nzela nazotikela bango ndeko mwasi azoprofite nga se bayebana na mobali na nga bakoma kobeta masolo ya kati bakoma donki papa na mama nga nde nakoma mwana nsuka na bango nayebaka te nyonso ekoma koleka nga na bango ezalaka nango baje ezalaka nango kaka baje oyo ebandaki koleka wana toza biso misato ezali nango kaka baje nzoka nde mama ekomaki ye papa ekomaki mobali na nga ngai nde nakomaki lokola mwana botala mokili eh? Bandeko. Ntango Mimi Selunga alobaka, camarade ya solo eza kaka Nzambe. Tondi, bondimelaka nga bandeko. Bondimelaka ngai. Tala ndeko mama. Tala ndeko. Tala ndeko. Pasi. Lelo ndeko azwi thrombose. Lelo ndeko azwi maladi ya pasi. Ndeko azokoka lisusu te. Bana bakomi lokola bao perdre mama na bango na mikolo. Mpo na nini? Moninga mabe, voisine mabe, ndeko mabe, hypocrite, ndoki. Ndoki, okoma kobima na mobali ya moninga. Baboti soit disant mwana. Mwana oyo ye atikalaka na ye nzoka mwana mobali na ye. Mwana oyo atikalaka na ye wana mwana ya mobali na ye sans le savoir. Bandeko mokili makambo e mama Lola e mokili makambo. Mokili vraiment makambo. Mokili oyo eza pasi. Yango yo ndeko oyo oza nao na ba sentiment ya ba madedan, ba jezabel baza na mokili oyo ebele. Mutu mosusu aokangana na yo mpo aboma yo. Mutu mosusu aokangama na yo mpo abebisa kaka foyer na yo. Bayaka pe na bilongi ya kitoko, bilongi malamu. Komikitisa, ayebi mpo ani azo komikitisa, ayebi ke na suka kokokota yo koo, ayebi ke na suka akolia yo ba point, mpo dejà alia ko ba point ya ccc oyebaka te, yo oyebi kaka ndeko na nga ya bolingo, ndeko na nga, camarade na nga, madeda, wapi madeda na yo? Madede ezalaka ya Nzambe oyo apesaki biso Yesu Masiya akufa mpo na biso. Madede aza te. Madede aza te na mokili oyo bandeko na nga. Madede aza te. Madede aza te. Totika biloko wana bandeko. Batela ndako na yo. Tala ndeko mama pasi ekomeli ye na ndako ndeko mama azwi thrombose. Ndeko mama azui malade likolo ya voisine na ye. Papa lelo ozo sala mama boye kanisa esika bowuti. Alobi mama lelo nga nakomi komona pasi 2 ans na kiti po na voisine oyo soki nakufi kutu te eza kaka chance. Epesi nga pasi lisolo oyo hein. Ndeko mwasi aza nanu jeune, aza nanu na age penza ya kosala vie, mais tala vie lelo. Moto amene ye kaka trouble, kaka moto aliaki na ye, moto lelo akoma kolelisa vie na ye, kaka moto amelaki na ye bandeko. Tozwa mayele. Tozwa mayele na mokili oyo bandeko na ngai. Confiance ya pamba pamba te. Tala moto yo kokotisa na ndaku. Bato mosusu bakoma koya na ba poussière na ba ndako ya baninga. Ayeli yo wana boseki boseki atikali kobwaka poussière po epanza yo na mobali na yo. Tokeba bandeko, tokeba mokili esi ebebi. Moto akoseka na yo azoseka na yo kaka po ayebi ke na suka akoswa yo. Aza ba nioka baza ebele. Ba mpuku azo swa yo azo kofula yo azo swa yo azo kofula yo baza ebele ba ndeko mama lelo aza na kiti bana na ye ba mikie pona nini voisine voisine wana baza immeuble moko lelo papa wana eh azo kokota azo kobima nga na omona eza normal te ezalaka na normal te. Ezalaka normal te que mobali penza abosani bana na ye, abosani ba pasi nionso bamoni na mwasi na ye, akeyi pe esika mosika te azokota azobima pa voisine wana, voisine azoseka moninga aoseka bana ya moninga, eza normal te. Eza normal te. Mboka yango pe baza ba ndaku pasi awa lokola koloka. Ngabi ndeko mama kasi longwa na yo kuna bibi aya na kolongwa ndenge nini ba ndaku pasi en plus ndenge nakoma deja na problème oyo deja ya ba velo na na ndaku na ngai ya se. Naza na se mpenza. Sikoyo nabima nakende wapi? Bandako pasi. Banda babanda demande ya kokotisa bandako ezosimba kaka te. Donc baza wana. Ye mpe voisine abi ye mpe aza kaka wana, ndako pasi, afandi ne kaka wana. Botala makambo oyo bandeko, botala makambo oyo. Eza kaka lokola lisolo moko toutaki koyoka kala te awawa ya mama moko autaki kokufa na France kuna, mobali mpe kaka boye, makambo oyo kaka. Donc makambo oyo vraiment ezosila te. Nandimi mpe te ke kosila, mais tokobetaka mpe kaka se te. Tokobetaka mpe kaka se te, eza mabe. Yango ndeko mama, yo moto osalaka makambo oyo na age na yo, baninga basala bamakambo oyo banini soki mosinzo na ba age ya mike, bayebaki Nzambe te, oyo bandeki kosambela Nzambe na loyenge na ba age moke. Moto aza na mwana te, aza na bana te, eloko te, asali mosinzo, ayeba ye ntina nango te. Bongo yo lelo na ba 2020 oyo, ba 2021, ba 2019, ba 2000 combien, ozosalaki mosinzo ya misu makasi boye? Oza na bana, oyebi déjà mabe na malamu, okendaka église, oza soi-disant mama diacre, he ozosala moninga mpasi ya boye. Ozoyeba vraiment mpasi ozosala. Ndeko mama, Nzambe akofuta yo, Nzambe akofuta yo. Bandeko mama mingi oyo boza na makambo ya kosalaka baningaki mosinzo ya miso makasi, bobebisa bandako ya baninga, bobebisa ba famille ya baninga, bokotisa trouble na mabota baninga, bokontinue kosala. Bible elobi: mosali malamu, continue kosala malamu, kozwa lifuti na yo na mokolo na suka. Mosali ya mabe, continue mpe kosala mabe, okozwa mpe ka lifuti na yo mpe mokolo na suka. Bible moto elobi yango, eza makomi na Nzambe. Mutu nyonso asalaka malamu, continue kosala malamu. Yo mpo osalaka mabe, continue kosala mabe, mais eza na mokolo moko okofuta. Bino bato bozoboma mabala baninga, bobebisi mabala baninga. Yo nde mwasi kitoko, yo nde okoka, ye akoka na mobali wana te. Yo nde okoka, ye aza moto ya mboka, ye aza eloko te, aza mokusa, aza moke, aza eloko te. Mama, yo nde molai, yo nde soki nani. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo. Mais balobi oyo tosalaka awa, tofutaka yango mpe kaka awa, tokofuta yango mpe kaka awa. Donc soki moninga mwasi akoka te mpa mobali wana, yo nde sikoyo motu fo okoka, yo nde moto okoka. Omoni mabe mobali wana osala mwasi ne, loba ezala kisi oyo otie, mais eza mpe na mokolo moko même abali oyo akosala mpe kaka mabe wana, koloba no oza ndoki. Un jour kisi wana ta ekopola, bokobamba na mabanga, kolando na mabanga, koyino na vine mobimba na mwana na boboti. Akotikala kolinga Yesu te mobali wana, mpo ako comprendre. Kanga kaka mazito ozokanga wana, kangaka kaka mazito ozokanga. Ozolelisa moninga mwasi, moninga mwasi afanda na kiti mpo na yo. Ndeko mama, continue sala kaka mabe ozosala. Selon yo lokola ozosala malamu, continue kosala malamu, mais Nzambe alola akofuta yo, Nzambe akofuta yo. Ndeko, Nzambe akokutana na yo, akofuta yo. Oyo eza mokili na yo te, eza mokili na nga te, eza mokili ya mama wana te, eza mokili ya bato basalaka mabe te, eza mokili ya Nzambe. Eloko na eloko eza na ntango na yango, eloko na eloko. Pasi ozopesa moninga ekozongela yo, soki yo te, ekozongela bana na yo, soki bana na yo te, bakoko na yo, soki bakoko na yo te, bakokoloko na yo. Donc ntina 4e génération na yo bakoyoka douleur, bakoyoka douleur. Ndeko mama, bongola motema. Oyo eza maloba ndeko na yo Mimi azoteya yo. Okolobaka ye Mimi nani? Naza mwana Nzambe, nasosola mabe na malamu. Naye koteya yo na ntongo na pokwa lelo: bongola motema, botika mabe oyo bozosala baninga basi. Moninga mwasi, yo lelo okoma kolobaki ye mo mobali ayaki kolinga nga, alobaki kuti ye azalaka sali te. Yo nde soin. Alobaki kuti ye ayebi komibongisa te. Yo nde moto oyebi komibongisa. Mpo anini olakisa moninga no komibongisa te mpo a garder libala? Donc yo nde fo zwa mobali na ye. Mama oyo asalaka makambo oyo. Oyo aza na matoi ya koyoka tika, mais oyo aza na matoi ya koyoka te, continue kosala moninga mabe. Lelo bokoma ba mbanda na moninga. Lelo okoma kobwakela moninga soyi, otali ye likolo boye ye kolo mobali. Lelo okoma kotia lipeka no boye na voiture ya moninga, place wana ekoma ya yo. Eh ndeko mama. Yo boma libala na yo po oya pe kobala koboma ya moninga? Obebisa ya yo, soki ya yo ebeba po yo pe okoma kobebisa mabala ya baninga? Mabe ya ndeko wana wapi yango? Soki ya yo ebeba, ye mutu abebisa libala na yo? Hum? Ye mutu abebisa libala na yo po ofuta ye oyo yo ofuti ye? Eza pasi pe mawa. Nzambe asunga mama oyo aluka ndaku ou bien ndoki wana atika ata immeuble wana akende musika po eza pasi, eza pasi. Poto tozali na ba Afrique tokanisaki kutu poto ba makambo ezalaka te tomona na ba nzoka awa kutu eza kutu donc ya somo nango oyo pena baloba pena poto pena eza pena lifelo ya mundele po makambo tozomona na ba mboka oyo na Afrique kutu misusu tomona yango te. Mboka oyo penza eza pena lifelo ya mondele ba ndeko bo ndimela nga lifelo penza ya mondele tozo zika mais tozo kufa te tozo pela tozo zika donc tozo pela te naloba ngo bongo mais ozo zika mais ozo pela te eh mokili makambo mokili makambo mokili makambo. Na ba voisin ya mindele kutu babi bakoma kokamwa papa akoma ne kuna akota abima donc akoma na ba ndaku mibale alingi aye awa atali bango kaka nde balali kuna nde donc mama ozo sepela ozo beta miziki ozo bina eza esengo ya tango ya mukie ba wana ba defisi yo bako recuperer ba defisi yo luka ya yo moko. Oyo eza ya libela ekowumela mpo na yo mais soki eloko badefisa eloko ya kodefisa ewumelaka te lobi lobi kolo na ngo akobotola ngo kaka hum? Libala ya misu makasi boye mpo na nini kimoyibi ya misu makasi boye mpo na nini libala ya misu makasi boye? Ba semeki pe bokoma kolinga mwasi wana pona akabelaka bino, bino pe boa basi, bino pe boza basi, oyo moninga mwasi lelo afandi na kiti azoyoka douleur, bino pe boza basi babali bino, babali bino. Nga Mimi Selunga TV ko nde na fandi boye nga Mimi Selunga na donc nayebi kutu te soki moto ako convaincre nga mpenza donc nalinga nalinga ba acte ya boye esimba te ekosimba te meme yo moto olobaki ko okobongisela nga mpena vie na ngai ekosi okotongela nga ndako na paradis ekosimba te take nga mpe na mwasi ata mokolo moko esimba te. Ke o ndeko na nga moko asali ba acte ya boye yo ekosimba kutu te ekosimba te ekosimba te po nga pe naa mwasi nakolinga te nafuta moninga mwasi oyo nga nakolinga te bafuta nga hum? Basemeki pe lisusu tobongisa nanu ko tobongisa nanu basemeki mpo na nini ozobosana ke yo mpo obala mwana bato mpo na nini ozobosana ke yo mpo okoti na famille ya bato He ba semeki. Maman nzambe akosunga yo conseil kaka ya moke na opeso nzambe akosunga nzambe atikaka bana na ye te bondela kaka nzambe omoni ba, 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 ba trombozi mosusu eyelaka biso mpo biso mo mpe topesaka yango nzela Ozui makambu wana olobi nakufa na nga kaka mama soki okufi lelo bana na yo tala kutu lelo oza okoma na kiti bana na yo nde baomona pasi bana na yo ozomona okoka kosunga bango na makambo mosusu te ebongo sikoyo lobi okufi bana na yo yango mama wa ndoki wana akoka kobokola bana na yo Heure moko totikaka nao toyeba ko geraka pena ba makambo yango otali ke mabe oyo esi esalami eye dejà nakotia souci te po babomi yo dejà ya kotelema kolinga te baboma yo su ya kolala po soki olali ozala degat pona bana kokotisa ba maka eza pasi mama esika ozolanda nga nayebi ke oloba mama mimi azoba boye po ezui ye te eza pasi eza douleur mais soki totali bana na biso. Mutu pe akenda na libala kuna na lola aza te. Ye mutu azosala mabe na ye, yo tika ye kaka na maboko ya Nzambe. Nzambe nde mutu ayebi soki alingi kobongola motema te ako frapper na ye mobali na ye mwasi. Eza malamu te. Eza malamu te totika ba pratique oyo ya mabe eza malamu te. Napesi conseil na ba Jezabel nyonso oyo boza na makambo ya kobotola mibali ya baninga na misu makasi eza mabe. Yo ndako na yo okweyisi olingi mpe okweyisa ya moninga. Yo ndako na yo soki obebisi olingi mpe ya moninga ebeba non. Bible ezoloba na biso makambo te. Bongola motema mama. Mutu nyonso akokutama na video na nga oyo asala makambo oyo oyo azolinga asala yango tika eza malamu te. Okozanga bokonzi ya likolo mpo na boye. Libala moto ezali. Lelo bato bakoma koloba ke libala moto eza te. Mobali ya moto azalaka te. Nani ayebi soki mobali ya moto aza te? Mobali ya moto aza. Mobali ya moto azali. Mutu na mutu Nzambe atie nzungu na nzungu na mofinuku na yango. Mobali ya moto azali mama. Tika ko se soulager na maloba wana. Eza ya bonzambe te. Eza malamu te. Mobali ya moto azali. Yo mitia na esika na yo. Sikoyo yo mobali wana ozui. Soki ake kolinga mbanda mo oke pe kobunda. Osaleli ye pe menace. Eh! Toyoka soni ko. Toyoka soni bandeko. Toyoka soni. Totika ba pratique ya mabe. Yesu azoya kala te. Alingi biso na mabe te. Ndeko mama, kotika te sentiment emema yo kaka na lifelo. Kotika sentiment emema yo na lifelo te mama. Eza malamu te. Eza malamu te bandeko na ngai. Wana vraiment ezalaki video na nga ndeko na bino Mimi Selunga lelo na memelaki bino na motema pasi mobimba eza masolo ebetamaka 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 nango se ekoma nango kutu deja bomesene mais tokomisa yango bomesene te mpo mabe eza mabe fo bato totika mabe fo totika mabe Yesu azoya kala te fo totika mabe eza kimotema mabe. Eza kimotema mabe eloko ya kosala moninga mabe moto oyo oyebi malamu ozosala pena mabe baninga pe soki osali bokweyaki ah lokola nakweyaki vraiment ah te molimo na ngai ezongi vraiment na place makanisi na ngai pardon ezongi na place en tout cas natika yo ozotika te ozoyeba pena ke oyo ozosala eza mabe mais ozotika kaka te ndeko mama banga Nzambe hein. Banga Nzambe. Maman ofandisi na kiti pona ba problème oyo? Alingi pe vie lokola yo. Aza pe na posa a vivre po mobali aza ya ye. Meme ozui mobali omoni ke yo gagne eza problème te mais tika muninga kimia. Soki omoni muninga yoka soni tambola na yo ata mutu na se. Tika kosala muninga ba vantard wana lokola donc ye nde kutu mutu amimona ye nde mutu aza mabe yo nde mutu malamu. Mpo na nini mokili ekomi boye? Mpo na nini mokili eza so na mawa te? Oyo olingi te basala yo, yo osala moninga mpo na nini? Yo okolinga basala yo makambo oyo? He? Yo okolinga basala yo makambo oyo? Nalobi, nabandi toyokani. Bible elobi, oyo asalaka mabe, a continuer kosala mabe. Oyo pe asalaka malamu, a continuer pe kosala malamu. Nzambe akofuta moko na moko selon misala na ye. Oloni nguba, okobuka nguba. Oloni mbala, okobuka mbala. Oloni soki manga, okobuka manga. Kokanisa te ke soki oloni mabe, okobuka bolamu, okobuka kaka pe mabe. Mabe batikaka, mabe bakangamaka nango te po lobi eko coute yo cher. Lobi eko coute bana na yo na ba koko no cher. Soki olingi ba koko no na bana na yo, oyo eza bisengo ya mokili ekoleka na tango ya mokie. Mais liloba na Nzambe, nateyi yo na pokwa ya lelo ndeko, nazo condamner yo te mais eza mabe. Eloko ozo sala eza mabe. Yoka vraiment ndeko no Mimi Selunga TV, ndeko zwa decision tika mobali wana. Tika ye azongela mwasi na ye. Tika ye azongela bana na ye. Kosala na yo ba defi ya pamba pamba te. Eza na tina te. Eza mabe ndeko. Tika. Tika. Tika vraiment eloko eleki tika eza te. Tika mobali ya moninga. Tika mobali ya ndeko na yo. Tika mobali ya voisine na yo, tika, eza malamu te. Merci beaucoup bandeko, nakanisa toyoki oyo Mimi Selunga lelo ayaki nango mpona apesa na bandeko. Toyeba kaka mokili eza pasi, bato deya bakomi mabe, mokili eza ya kobeba, bato se bakomi mitema mabe makasi. Moto akoyokela yo mawa eza kaka Nzambe. Topesa kaka confiance epai na Nzambe. Oza na likambo na yo, kobetela na yo motu te. Po motu oyo ozobetela lelo, ntango akokoma mbanda no lobi, akoteka makambo nyonso bobanda kosolola na ya lokuta, akobanda kokosa po mobali ayina yo kaka, atika yo akangama na ye. Mokili ekomi makambo ee, tambola na mokili omona mayanzi. Donc ndeko mama bamonisi ye mayanzi, bamonisi ye pena makambo. Nzambe apambola bino, Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso, mabe totika, toyamba Yesu lokola Nkolo, mosungi pe mobateli na biso. Yesu azoya kala te, mokili ezokufa kala te. Topesa mitema epai na Nzambe, tobongola mitema, totika masumu. Liwa eloba eyaka elakaka te. Liwa ebomaka elakaka te. Eyaka koloba na moto te ke lobi ozo kufa bongama lelo non. Yango na tostika mabe. Toyamba Yesu lokola Nkolo mosungi pe mobikisi na biso. Totika kosala baninga mabe. Eza malamu te. Eza malamu te. Merci beaucoup na ba ndeko nionso oyo ya nga bolandi nga vraiment nzambe ya lola azala na bino nzambe ya lola abatela bino niki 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 nicleti graciese mwasi monene mwasi engambe otali mwasi donc soki oza na ba oyo te batoyo te kopusa pene ya nicleti te po akomela yo okoyoka douleur. Donc mwasi oyo atonda na batoyo, otali mwasi okumisi Nzambe obi eh Nzambe asalaki ye pe kaka moto asalaki nga donc Niclette de moi wana camarade ya bomwana eh donc napesi ye ba losako esika azali ye pena aza donc aza ya aza pena ndeko eh ba ndeko na nga nyonso oyo tokoli na bango mana makani bandeko nyonso makani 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 eh? Kikani do bambote mana kakani bambote esika bozali bambote Liza Ambrosio bambote na yo esika ozali eh? Nzambe azala na biso nyonso amona biso bandeko bakamara na ngai nyonso bandeko nyonso donc ngai na bakamara te bandeko nyonso bayaya nyonso Oyo boyebi Mimi Selunga na bomwana na kokola boye en tout cas bo soutenir musala oyo eza likabo oyo Nzambe apesi. YouTube naye yango pona mbongo te mais Nzambe soki apamboli nga pona nini te? Donc bo soutenir musala oyo eza likabo eza likabo. Nzambe abatela biso abomba bino apambola pe bino ba ndeko nionso bokotala vraiment video oyo e apporte un plus na mabota na ba famille na bino na pesi bino nionso merci na lingaka bino nionso makasi bobosana te ba ndeko bo s'abonner bo s'abonner bo commente video bo like pe video Nzambe akopambola bino nzambe vraiment ya lola akopambola bino makasi mabungu nzuzi officier ladjo eh le matadien ba mbote na bino bana ulme ulme eningani nde koningana ba mbote ebele mana viviane de moi ba mbote ba yaya na nga bondo sofia ba mbote ya tatiana Donc ba mbote ya Clotide, ya Gisèle, ya Kiyika, boza ebele ba yaya na nga soki na bino nabanda kotanga bino ya Mifi Seleto, ya Mana Clara na Nilson. Eh ya nga ba ndeko ebele oyo wapi? Donc Mimi nde makambo, Mimi nde kolo ba ndeko, kolo batu. En tout cas naza na temps naza mpenza na mposa nabwaka nabwaka na nga moto nyonso mais soki mpo oyoki nanu nkombo no te kotungisama te ndeko na nga Mimi Selunga aza ya bino aza ya bino donc heure moko ntango tosa tozalaka limite mpo video kutu ya biso ya ba 30 40 minutes bozapaka yango sikoyo video so ekomi ya ba 2 heures de temps bokozape yango kutu makasi donc yango wana moyen nabwakaka bato nyonso eza te. Donc merci beaucoup, merci, merci, merci. Nasepeli na bino nyonso. Nzambe apambola bino. Mobali na nga Sami Selunga, bambote ebele. Papa bana, bana na nga nyonso, bambote. Naza mama bana ebele makasi na Ngola, wapi partout bana baza nde ebele mpena makasi. Nzambe amona bino, apambola bino. Papa Manesi, mama Elize o, Nzambe apambola bino. En tout cas, merci beaucoup.